Regardez ce qui va se passer ici. Masa yaka, yaka. Masa excuse hein. Côté ya lopango namona ba jeune garçon ba rebelle. Lasa bango téléphone loba na oteka ngo. Naluka kaka 20 dollars hein. Lasa ba jeune garçon namona ba rebelle na lopango wana. Mwasi, oh papa, olata makasi na matoi. Mwasi, pesa bino kanda. Mokonzi, yaya moko bakangi telefone na biso ya ye. Nini? Na lopango wapi? Lopango na tino kuna. Moto akangi telefone abiki eza ye. Bafanti ye yo, wapi ye? Wapi ye? Yeah. Nini? Oh, mokonzi nini? Nini? Oh, telefone na ngai moko ko. Donc ngai ngai. Na so ozwa telefone wanga na ti. Otindi pecho na oteka telefone awa. Na récupérer telefone. Na récupérer telefone na ngai. Omoni osisika makasi. Oyebi eza oza kati ya lopango na biso. Oyebi oza kati ya lopango. Omoni osisika makasi. Kungoso nayaki mpena moto akangi nga telefone oyo okanga ye. Omoni osisika makasi. Olembisi nzoto na ngai. Soko telefone na ngai bima bima okende. Bima okende. Olembisi nzoto. Bima okende. Na yo simbo na nzoto na osimba yo. Avanti yo eta pecho. Ongo sala. Kaka loboko ekoma naka yaka. Parce que yo benga nga fanti un officier, un soldat. Oyibe telefone. Nakendaka zamba, nabundaka mpo na mboka, yo nani mpo na soldat. Te bakonzi no batinda oyiba biloko ya bato. Yaka. Mokonzi, oke na kichwa wana. Tchatchou.